Comme l'autre fois avec le roi major en Galilée. Tobina rumba chacha, bolingo eza lokola rumba, babinaka mibale na mibale eru. Erubina, rumba cha cha cha, viens danser avec moi, rumba cha cha cha, Erubina, rumba cha cha. Baba ba bebo baba bebo baba baba ba bebo baba ba yao. Ba problème ebele ezotinda na ntia bamine autour ya motema na ngai mpe nabatela nzoto na menace ya liwa tokilau eza mawa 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 hey! Hey. Mais ils sont là orgueilleux biso kilelo bosali na eloko te bosali na eloko te est ce que bano bakoya lobi na miziki bakobanda otire mpe na makambo na bino to bando ozonga kaka kuna likolo parce que bino mona bosali eloko te bozozwa kaka na kala. Donc un peu de respect mpona badoyen, mpona bavieux. Atokomi danger, mais parlons nyolo ba baartiste oyo baleki ya bapapa chéri, baWerrason, jusque là nano bapesi matière te na musique ya Congo. Bapesi te nanu, bapesi te. Babiloko oyo tu baosala wana eza bapin daida, eza ba sympatadine rap yango mobulu. Ensemble pour la vie, molendo, promis juré, promis juré, molendo sakombi, colle, coulé, serre, serré, cimenté, bétonné, enjoy my love molle. Sans cesse, sans cesse, en moison, tu me fais voler avec tes ailes. Le moindre de tes câlins me fait planer. On est, toi et moi, la plus belle paire du monde. On est ensemble pour la vie, molendo. Promis, j'irai, promis, j'irai. Molendo, sakombi, colle, collé. Bato bazwi nano temps ya kodécouvrir balle de match te. En plus bato bayokaki 50 ans, bayoki Elga mbala moko, bajuge album, bayokaki bahéros mpenza bien te, bayoki baocéan du miel te, bayoki banzembo ebele te. Mbala moko ojuge album mpo oyoki kaka 50 ans ya papa. Jubele, c'est un garçon suisse, Mary Sindani, Sindani Lasconi Mobutu, oh, oyebisa na Juna Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristopeya, oyebisa, oyebisa Onete Elekube, oh, oyebisa Milandu Milandu Odase, oyebisa, oyebisa Ezanga yo oyo yebinga mobimba na bomano wapi. Vous êtes nombreux, mesdames et messieurs, bolanda partout dans le monde, la Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Merci la patience, fidélité. Bozalaka nango Alex Ngandu, mwana Moluba, les Benjamin de la presse, mwana bamama, autrement dit votre domestique, mwana Nzambe. Naza toujours wana mpona kosala bino boulot. Merci na bato tout oyo baosabonner du jour au jour. Bolemba te, bosabonner, bopartagera surtout bavideo, bacommentaire wana botikaka na esalaka biso bien. Bolaikaka bavideo et surtout kobosana te kofina cloche ya notification mpo ozalaka toujours à la page au moment où tokotela bino bavideo ya baactualité. Merci na Gos Dikabala na assistance. Merci beaucoup à maman fille, maman Masolo ya papa Audace Milon Botapson direct ya palais, président Jacques depuis Evry aolanda biso. Un grand merci à toi les patrons GG Bosembe aotala biso, Patrick Trifaze courant ya Chine, Bruxelles Kasongolo, mon bon cœur, papa de 4 k olanda biso, Olivier Nzingit, les pauvres de la ville, babig dédicace place ozali. Président Jacques nabosani te, président Jacques babi mokonzi azala obele moko na kati ya Evry wana, les rassembleurs de tous les Congolais, président Jacques azotala biso. Sans oublier l'ingénieur Dominique Kialanda depuis Luanda, mon papa aolanda biso, le jeune boss, le fils du pays. Bon séjour à toi en direct à Paris otala biso na batag bocomprendre ke toza bongo na métro effacé ya BCBG, l'un des soldats de pilier ya Wenge BCBG. Ye nde aza invité, nayebi deya bomesana komonaka ye déjà. Toyeka mbangu mpona baactualité ndenge esenga fota tosolola par rapport ya mambolika na kati ya BCBG. Ye nde aza invité, tosone Gos Likamba ledenga nazwa métro. Métro, bonjour. Oh, bonjour, Benjamin de la presse. Mmh. Bonne santé. Ouais, ça va, ça va vraiment. Papa chéri na BCBG en général, makambo ekendeni? Pepele. Carré. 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 Carré olakisa nini? Tout va bien quoi. Moi, moto alekeli moninga aza. Lelo tia na badanse te, tomona babote eza nzembo olakisa video. Voilà. Non, ça va vraiment, ça va. Voilà, l'autre ozwa yo par rapport à l'actualité BCBG, baprogramme ebele. Déjà jeudi, Béni les visionnaires. Ouais. Après Béni les visionnaires, c'est les Vendredi, vendredi, tu en as Isbaï, ah, on a ma campagne. Ma campagne. Samedi, c'est un concert privé. Et puis dimanche, deux concerts. Tu en as Camp David, Nansele, et puis le soir, tu es dans rendez-vous dominical, dans l'atmosphère du Grand Hôtel. Souvent, au Messala, au Banda, ba concert, ba vendredi, mais cette fois-ci, au Banda, jeudi, petit dimanche. Énergie, on a secret dans vos allons, énergie, vous allez en Oui, c'est le travail, hein, c'est le travail, donc, même ça, ça, et puis on est sollicité, que faire? Il y a mon qui a bâché, pour baluki vendredi, samedi, dimanche, espace eza te. Mais moto tozwa ye jour nini? Tiaka to tutaki jeudi po. Poso toluki na week-end eza pasi. Yango moni na ba concert ya ba jeudi. Ba solliciter belé mais kotala physique wana wana ko tipe mambo physique hein. C'est qu'il fallait papa Shiraz ata idée avait il y a monstre d'amour mon gars pose ata basili koti po endurance ezalaka te. Non, endurance wana ezo dépendre mpe na mutu na mutu. Na palais faut travailler parce que tobetaka trop. Nde tobetaka trop wana yo moko faut ozala conscient que il faut na travailler. Parce que tokendaka répétition au travail tant 3 heures, 4 heures, 5 heures du temps, mais travail à makasi, il faut na palais. Wana mutu na mutu faut azwa conscience que non, il faut na travailler. Secret métro ezala nini? Parce que nde bobeta déjà jeudi, ozala toujours hâte et puis voir condition physique. Secret nous eza nini? Oyo ke esunga mpe peut-être bandeko no bozala bona mouvement to bacollègue no bamusicien congolais mpe kaka. Travail na discipline. C'est-à-dire, il faut Il faut travailler. Comment un chanteur peut faire toute une journée sans qu'un mégata koyemba? Ok. Faut yemba, faut travailler, puis discipline. Discipline, c'est-à-dire masanga. Ouais. Mela, mela, milia, Mela, mela, te. Oh, bah, mais c'est plus bah, bah, tabac, si vous allez à la somme, hein. Ben oui, tozalaka somme, on a été somme dans le sens que tolingi basi mingi. Mingi. Ben, bah, kozala mingi. Mais quand oza na mosala, on s'est discipliné mon moke. Ok. Eh. Bah, kozala mingi, mais rien que pour na jeudi, vendredi, samedi, dimanche, on s'est privé. Eh. Olandeli yango Olandeli yango lundi. lundi. Soki fatigue, olandeli yango mardi. Voilà. Comprenez, ça sera très facile. Donc, là-bas, vraiment, tu es sonné par rapport à l'actualité. Déjà, bozongeli koretouche bachanson ya troisième volume ya balle de match. Est-ce qu'à part ba oyo ezalaki déjà une fois ke bima nde osplika biso no ezali na banzembo mosusu ebima eza déjà wana? Est-ce que banzembo mosusu ebakisami déjà oyo boza nango na studio eza noka boretouche ka ba oyo ezalaki déjà programmé? Non, tosala nango kaka oyo ezalaki programmé. Tosala nango kaka oyo ezalaki déjà ya ba Roger Ngandu, ya ba Blanchard Mosaka. Blanchard Mosaka, ya ba Tolbert, oyo ezalaki déjà qu'il Ah, fallait Tolbert ebima. aussi a une Ouais, chanson, ok. oyo efalaki ebima na premier to deuxième volume ebimaki te, yango tosilisa silisa nango. Tu connais na banzembo wana déjà eza na métro participation eza nini na bachœur ou wasu na baintervention na basolo vocal? Bah oui, na intervenir na basolo vocal, bachœur. Na basolo vocal tokozolo na nzembo wana? Non, pas Roger Ngandu. Roger Ngandu on a des titres. Ok. Donc, on a ça la solo vocal na titre na ye moko, et Encore. puis et pas Tolbert. Jusque là. Jusque là. Jusque là, CCP bando beta ma déjà que si tout va bien métro tout nzembo. Est-ce que c'est confirmé ou ils en ont encore CC kande ezali ka CC. Nayaka CC. Yaka CC. Donc moko taya nino asomba nzembo parce que non CC c'est c'est pas encore confirmé. Non, nzembo déjà kuna minti oyo eza déjà to eza kaka non so babi go go. Donc oyo aza na besoin libanga, oyo aza na besoin nzembo a contacter mpo ezalaka déjà prêt prêt. Parce que ntango babengaka biso non yaka na nzembo eza te kobandi oluka lisusu na oyembela nani biso te, faut ozala prêt. Eza déjà, ça dépend ndenge lisolo. Soki moto aza intéressé, aye, tosololi na ozwa na mbongo na ye te, mais du moins tosololi, voilà. Voilà, merci beaucoup. Baétape préliminaire ezaki fois sala mais caché to soki ekombinaki non bon boyela banzembo na studio, tindelaka mbongo na ngai. Voilà, nayebi ke boye ebele bolanda biso partout vraiment dans le monde. Roger Mel, empreinte digitale, bambote place ozali, Viche Villa, bavrai vrai tout, bavaccine tout yango mpe. Cédric depuis Paris aotala biso, frère na nga moko akomelanga mwa trop. Cédric depuis Paris aotala biso. Mai nalinga tosouffle na ndambu, tozala extrait ya Je connais Fina et puis tokende badetail mosusu. Mbeta na yo ngai eye, kasi koboya ngai te. O nazobanga Gijumba yela ayeba bafaiblesse d'amour nazalaka nango, koempêcher nga te nasala oyo motema elingaka, kasi sekisanga ta ndambo nalongwa na titi da colère, me kosalanga mabe te o je me sentirais mal. John Kabemba makofi abetaki nga na butu, ndongo abega nzoto mingai masenga mwa ndambo buyibuyi esalinga mokongo, bakolanga poudre babebe mpa na yo na otika lununa te. Emeka tula natikala kaka mwana ya bebe ale libane ya makarine. Lelo lali wapi yango? Ça fait 24 heures nayoki mongongo yelriche te manono e maître dite chamalagi menga le baron rife makengo prince mafuala de Willy Roi tuna Boblaise Nsasa Alain Zola le. Wana oyembi eza couplet, refrain ou eza nini oyembi? Vocal nasali na nzembo ya Je connais Fina. Comment se fait ti okosala vocal moko ekende molai, eyeke déjà ba 2 minutes? Le vocal le plus long. C'est par rapport à quoi? Kanda kaka lokwa ozala na susu oyembaka na otika empreinte na BCBG yango osali vocal ya molai? Parce que so ozwi vocal osalaki na Oleme etie molai, Je connais Fina toujours molai. Mais soki bapesi espace, il faut marquer. Ntango espace epesami, allez, faut file ningana. Toningisi kaka moniama. Vocal yango eza yo moko compose, okomi ou tu as aussi travaillé avec baparolier, bandeko na biso baparolier? Nakomaka, na travaillaka mpe na baparolier. Mais sikoyo neti oyo? Nakomaka, na travaillaka mpe na baparolier. Osi okomi te, otravaille na baparolier? Non, ya important ezaka ke nakomaka, na travaillaka mpe na baparolier. Oyo eza métissage ya métro na baparolier. Ekozala idée na ngai, parolier abongisi, ekozala idée parolier, ngai napesi yango forme mosusu. Donc c'est un peu ça. Mais avec nde botravaille na baparolier aussi, est ce que koleka bien? Parce que ye na batambo baparolier ebele balekaki, bali baministère boexploita baparolier trop. Oki ozwa nzembo nokoseka na basket, lipapa, t-shirt, ezalaka nini? Non, nzembo ntango tosombaka, oyebi impact nini osala te. Osombi nzembo, okende yango studio. Biso nyonso tosomba banzembo na bule ke no, ah, oyo oyo esimba, oyo oyo fo esimba, mais oyebi te ekosimba to esimba te. So ntango esimbaka nde sikoyo epesaka keto. Ta mosusu mpa baparolier atake no, ah, nzembo ekangi boye, nazwi yango kaka boye. Mais misusu mpe oyo bapesa bazwila bambongo ebele, ekanga mpe te. Mosusu azwilaki yango kaka basket, mais ekangi. Donc bakoki kose plaignaka te. Mais après ata ntongo comprendre ke nzembo yango ekangi, opesaki ye basket na bonne foi, otobenga ye mpe osusu? Ben oui, ben oui, bao basala yango mpe bazali déjà, oyo basala yango bazali. Oui, peno nzembo mpena carré, ta mosusu kutu plus que même fois 4 na oyo osengaka. Bato bazali, nayebi basala. Voilà. Mais 3 semaines outi oleka, ozalaki na badimanche, parce que tozalaka pas contact na bino bato ya BCBG, parce que torataki mwa bamission mosusu na bandeko na mosusu. Ozalaki na badimanche par rapport ya nzela ya États-Unis, ya tournée États-Unis. Ofi bokende Bokende bozwi bacapture, est ce que oki oconfirme biso ke bavisa nde tozwa wana, bavisa déjà na maboko ou etikali mwa mikolo bavisa ebima ou voyage ezazazazaza na? Non, ce qui est vrai, une tournée est prévue, mais badétail naza nango te. Te, nabombi te. Nga na kota te, nga nakendaki, nga nakendaki, nasali badémarche, il faut nasala le reste, etikali secrétaire asala badémarche na ye. Sikoyo akomi wapi, asali déjà nini? Donc etuni etangeki, nga nakendaki, nasali démarche oyo nga faut nasala. Mais tant artiste oyo évolue na kati ya mouvement, ndenge oyebi kaka une tournée prévue, est-ce que c'est pour cette année ou c'est pour l'année prochaine? Non, cette année. Cette année. Ouais. Eza kaka États-Unis ou na Canada mpe na kati? Wana mpe. Parce que Amérique ya mpe monene, toloba kaka Amérique yango, il a de Mexique, baArgentine, bapays ebele. Wana toyeba yango soki calendrier epesami, parce que biso toyaka te awa toloba makambo oyo ekosalama te. Donc toyeba tokende ville nini, ville nini, ville nini, eta nini, eta nini, eta nini, soki ekomi mpena no bon, visa, basale eza déjà réservé, makambo tu nde toyebi ke ah, tokende boye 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 boye. Donc là nayebi kaka tournée ezali, tokobanda wapi, tokocontinue wapi, tokosukisa wapi, là je ne sais pas. Wana oyebi te, mais lelo sikoyo na bato banolobaka BCBG orchestre mo trop local, pas de voyage, à part ka nde tobandomona ya des fois bookendaka na ba na Guinée, na Guinée yango nde bobanda okende ya des fois. Lelo tomona baChine ezali, bokende baChine, États-Unis yango déjà tournée, Amérique ezali, et puis baAfrique du Sud ezali, mo bacontrée eza ebele. Na bato banolobaka BCBG ezalaka orchestre local, pas de voyage, lelo tokoloba? Oh, premièrement, eloko faut bayeba, il y a plusieurs contrats oyo Papa Chéri arepoussaka. Ya bacontrat ebele oyo Papa Chéri arepoussaka par manque ya bapossibilité ya bato bayaka na bacontrat, parce que Papa Chéri alingaka voyager, amona ye no abwaki miso na droite boye, efface tableau, aza wana, Rio aza wana, Jidel aza wana, nabwaki na gauche boye, prof Kibens aza wana, Joski aza wana, atali kuna boye, basoda ne tout baza complet. Alors ntango bayaka na babiloko na bango mike mike wana, oyoka o 10 personnes, o 12 personnes. So Papa Chéri atali par rapport à configuration na biso, esimbaka te. Yango moni Papa Chéri arepoussaka bacontrat no ebele. Ce n'est pas que nous sommes local to Papa Chéri, BCBG eza local, non, arepoussaka yango nde ebele. Je vous dis, tokobanda oyo voyage boye, bato boye bakendaka, eyaka, moni voyage boye, bato boye bakendaka, eyaka. Eh, donc c'est un peu ça. Papa Chéri arepoussaka bacontrat wana ya banombre moko limité. Mais na baguerre tout, basoda tout bakendaka te, babendaka quelques soda, bake mpe babundeli mboka, bazongi. Ouais, sikoyo basoda wana faut bazala suffisant par rapport à configuration ya BCBG. Parce que Chine mpe bokendaki ebele te d'après. Ouais, mais quand même moi, suffisance ya bambila ezalaki. Yo kaka place ozokimaka, suffisance bambila ezalaki. Atalike no avec bambila oyo nakota, nakangi mboka, nabimi, ah, ça va. Mais banombre wana ba 10 yango Papa Chéri arepoussaka. Ce que les gens doivent retenir aujourd'hui, ota mosusu bato bayeba te yango wana. Il batango olekaki awa, Zulema azalaki absent, toyaki omoni na francophonie ayembaki, et puis déjà akomi répondre déjà barépétition, bamakambo bimaki ebele, bato basalaka baanalyse ebele no Zulema abandonné par BCBG, Papa Chéri. Mais lelo soki otongo omoni nde azongeli, no tokende malembe malembe, nde azongeli barépétition, yo moko etake otala collègue no azongi, eyelobeloni? Non, esalaka déjà bien nde tozalaka na, c'est une famille, tomesana komonana, tomesana komonana. Tata mosusu tokopelaka na biso te na ndenge ya kipire quoi. Mais ntango tomonana na ndenge wana, esalaka toujours bien. Ka moko azoya te, ata bozala bokozala te, esalaka toujours mais os'inquiète, ah, mais nde nini tel mwana te. Alors déjà retour na ye, ça fait du bien parce que c'est l'un de nous, et puis bosse ataka mokonzi ya biso encore. Arrive ape nde bona bamouvement mpe na bato mosusu bosolola na bino mpe te? Oui, kosolola te ya binemi te. Kosolola te ya binemi te, eza ke bon, tokanganaka te, mais soki eloko mo esengi tosolola, tosoli, parce que lisolo oyo esangisa biso eza podium. Podium. Le temps toza na podium. Lisolo nyonso yango wana. Soki tokiti na se, ntango mosusu lisolo eza te. Na ndenge binemi te. Parce que là wana kofanda boye, fandi na coin moko boye, Josky Zola oza wapi? Mais je ne le fais pas avec tout le monde. Kofanda boye, vie na yo rive abulu, apeti nanga ndenge oza wapi? Il ne le fait pas tant mosusu avec tout le monde. Elakisi te kaka binemi na oyo kuna na binemi te. C'est ndenge logique. Même na famille nde tobotami père moko, mère moko, omona ya mamboni na ya mansanga bakanganaka fort. Ya babwakisaka ya landa. Voilà, mais toi, tozongela kotala lisolo ya Zulema. Kande bato basala baanalyse, Zulema abandonné par JB Mpiana BCBG, mais to tozala Zulema ye moko alobi bakataki misapi na bahôpital ya mindele. Si faut tokende yango bongo, tandis que na place ya bokoko traitement bando okende sans que bakataki misapi. Bato ebele bandoko lokwa JB banégligeaki lomo avoir na bato basalaki baanalyse sur Papa Chéri, même sur bino baministère ki bando okipe collègue na bino te. Okoki oloba na bango nini lelo par rapport ya badéclaration oyo moko Zulema abimisi? Voilà, il y a d'autres versions. Nayoki yango kaka ntango ye moko alobi, parce que biso nyonso mpe tofandaki boye, oh, Zulema akimi na hôpital, tout ça. Mais à travers cette émission là alobi ke non, akimaki na hôpital wana parce que bakati ye mosapi pendant ke na bokoko ebandi okende bien. Yango akimaki nde na hôpital. Moke nazwi version, mais biso toyokaki ke non, akimi na hôpital, akende na banganda na ye place akendaka. Donc tu vois, donc il faut bato avant ya koloba, il faut balukaka kozala na information, bazala na précision ya makambo aloba. C'est moi ke na Congo motu nyonso akóma koloba na ye kaka. Internet eya, telefone eya, esala bien, mais côté wana tosalela yango abusivement. Côté wana tosalela yango abusivement. Nyonso akomi na facilité ya kopublier information moko boye oyo avérifie te, aza sûr na makambo aoloba te. Donc je suis désolé mpona bato oyo balobaka lobaka n'importe quoi, oyo balobaki lobaki n'importe quoi. Zulema aza mwana moke te oyo ezaki nota mosusu bagangeli ye, yango akomi koya kodémentir. Non, s'il a été abandonné, il allait le dire. C'est pas un gamin. Mais ntango aza kodémentir makambo oyo bato balobaki, c'est que c'est faux. Ils se disent déjà c'est kaka masolo nde etambolaka. Boza na 56 visa pour les pour la tournée Amérique, pour ne pas dire que les États-Unis. Est-ce que Zulema aussi aza parmi bato botambola bango États-Unis? Non, ntango babengaka biso déjà, non, yaka capture, kende ambassade, tout ça, ezala message confidentiel, un message confidentiel. Donc ce n'est pas à moi de dévoiler qui est qui baza na liste. Donc ngai ayebi kaka ke non, nga babengai ngai. Voilà, tosouffler un peu, mais trop na oa chanteur, tosouffler no moke. Ela nzembo na découvrir, tobetama solo nango, mais toyoka ngo nano, On est ensemble. Ah, on est ensemble. On est ensemble pour la vie, Molendo. Promis, juré, promis, juré. Molendo, Sakombi, colle, coulé, serre, serré, cimenté, bétonné. Enjoy my love, molle. Sans cesse, sans cesse, en moison, tu me fais voler avec tes ailes. Le moindre de tes câlins me fait planer. On est, toi et moi, la plus belle paire du monde. On est ensemble pour la vie, Molendo. Promis, j'irai, promis, j'irai. Molendo, Sakombi, colle, coulé, serre, serré, cimenté, bétonné. Enjoy my love, molle. If it is an illusion, let it continues. Don't wake me up. I wanna live my dream a long time. Ne m'ouvre pas les yeux si c'est un rêve. Laisse, laisser prolonger. Ah, on a tombé la Bible. On est ensemble pour la vie, Molendo. Promis j'irai, promis j'irai, molendo sakombi, colle, collé, serre, serré, cimenté, bétonné, enjoy my love, molle. Motema bum bum bum, charme na yo eleki. Motema bimba dambu, eleki makasi na ngai. Nini etindaki na meka tala nakangami. Kingo makolo mabokwe, nga nakokende te. Kingo makolo mabokwe, nga nakokende te. Naboyi nabungisa nzungu oyo esalaka nakoma koplane. On est ensemble pour la vie, molendo. Promis j'irai, promis j'irai, molendo sakombi, colle, coulé, serre, serré, cimenté, bétonné, enjoy my love, molle. Parce que nzembo na découvrir il y a pas trop longtemps. Eza rumba vraiment te nde toyokaka barumba nde mpenza rumba rumba mpenza tomesalama eya kotengama mwa ndambo. Ntongo balle de match ebimaki, bato banda oloba pashiraki miziki ya kala, ayembeli bato bakufa, abwaki amida. Sikoyo nde naokeli nzembo naoki oyo deja eza oyo tobenga bakilelo. Meke mpe koexplike biso nano. Non, nayebi yo na Congo, na Congo internet epesa moto nyonso droit ya koloba. Internet epesa moto nyonso droit ya koloba. Okofanda no boye, osali faux compte no, bandi ofinga baautorité ya mboka, bandi ofinga bastar ya mboka. Oyo ezake non, oza kuta ata na occasion ya kokutana na bango te, po nzela yo olekelaka na bacoin moko boye, bango balekaka wana te. Plus tika bango bazalaka, yo okóma te. Nomona mongo ajoine lix, azofinga na ye leader moko boye, aofinga na ye autorité moko boye na baréseaux sociaux. Donc c'est un peu ça. Bato bazwi nano temps ya kodécouvrir balle de match te. En plus bato bayokaki 50 ans, bayoki Elga mbala moko, bajuge album. Bayokaki bahéros mpenza bien te, bayoki baocéan du miel te, bayoki banzembo ebele te. Mbala moko ojuge album mpo oyoki kaka 50 ans ya papa. D'ailleurs 50 ans na sengi normal, ntango soki bake non, style akala. Papa Chéri ngai yemba nzembo wana ya 50 ans quand il a totalisé 30 ans. Alingaka yemba 30 ans nasali na mokili, nazwi lifuta moko te. Aye koyemba yango eyebima na 56 ans, na 55 ans bauti totaliser 56. Zwa niveau ya nzembo, mais ti lelo omonake non, ça correspond na kilelo. Le Papa Chéri aza na vision. Même ntango baolobaka oyo Papa Chéri ayembi na ndenge bandenge ekala, ndenge ekala wani, nzembo nini ya lelo eleki Sans te toucher? Kilelo nini yango wana eleki Shwila? Te, par rapport à balle de match, batie par rapport à balle de match to bayoki, bato bayokaki oyo babi: ah non, musique oyo datoraki yango trop kala, tout ça. Te, bato badécouvrir nano balle de match te. Bayoka, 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 bacomprendre ke non, eza na makambo album wana. Parce que kilelo okoyoka album moko te ya Papa Chéri, oyoka nzembo moko boye esali loka kotraverse. Ekokani na nzembo moko ya lelo te. Bango kaka baleki lelo mo bakendaka kozwa kala, batie epa na bango. Siko bandeni baleki kala. Omona nzembo moko boye ya mise moko ya mikolo oyo ayokaki Sans te toucher, aye adéveloppe yango ndenge mosusu. Mais ocomprendre ke non, connaisseur ayebaka non, il a puisé na Sans te toucher, ah, a puisé mélodie oyo na Omba, ah, a puisé mélodie oyo na Luambo, ah, na Tabulei. Mais ils sont là orgueilleux. Biso kilelo bosali na eloko te, bosali na eloko te. Est ce que bano bakoya lobi na misiki, bando tire mpe na makambo na bino to bando ozonga kaka kuna likolo? Parce que bino mona bosali eloko te, bozozwa kaka na kala. Donc un peu de respect mpona badoyen, mpona bavieux. Atokomi danger, mais mais parlons ngi oloba baartiste oyo baleki ya bapapa Chéri, baWerrason, jusque là nano bapesi matière te na musique ya Congo. C'est que Non, boyebisa bapesi te. Biso. Nanu bapesi te. Bazo koembrouiller embrouiller na bango kaka biso bastyle moko boye, tout ça ezala nango déjà. Nyonso oyo baosala Moto moko ta ocontredire nga boye kazala na 17 ans, 18 ans oyo akanisa misiki ebandaki kaka na 2000 yango. Mais moto oyo nyonso ayebi ke donc babiloko oyo tu baosala wana eza ba daida, eza ba c'est pas ta din, rap ngo mobulu, hein, c'est pas ta faute si edine bye bye si on voyage Jili Lumbe. Babiloko tout baosala lelo, omonake non, baopuise kaka mpo bavie nsone, bapapa chéri, balwambo, batabulei, baartiste wa mikolo wana. Donc ce n'est que ya moko bana lelo baocomprendre makambo te, bakanisaki misiki ebandaki na 2000. Yango fo tozongisaka bango na à travers baémission, bacomprendre la musique ezalaka déjà avant ba 2000. To bana lelo baokanisa musique ebandi na 2000 awa, ke musicien liboso abimi na 2000. Mais Métro, artiste et musicien qui a son moyen na mutu, qu'est-ce qui fait qu'un artiste azo évoluer nde oza na kati ya BCBG par exemple, koquitter mouvement lelo ni pene epusaka bino koquitter mouvement? Question moko na tuna te. Eza famille, eza baréalité nango ebele. Moi nde tozala na bapale, badécision mosusu tozala mona boa na pala gaya, ozalaka mpe na chambre na modécide okefutela na mwa kikuku moko boye. Mo na pale na bino so bolobisa ota mosu banto bandolu wango 2000 $, chambre nyonso boluwa esango mo ata mosu 500, mo préfère okeluka studio no mo ba 40 $. De famille eza na baréalité nango oyo eza ke te, il faut nazala susu awa te. Baréalité ezalaka nango ebele, mbongo kaka te, nini kaka te, makambo eza ebele, ezalaki no te, vaut mieux là-bas que là-bas. Vaut mieux là-bas que là-bas. Ok, vraiment vers la fin de l'émission na olinga to souffler na yo mo proposer biso eloko opesa biso, après tokoki okabwa lumba. Le plus beau ya histoire na nga, ce sera mokolo nakoyeba soki amour ezalaka lisano nini. Dites-moi, nakoma nanga ta médaille d'or ya bolingo erumola rousse d'amour. Moi, ta prétendante, nakozala nommé première prix Nobel ya bolingo, je serai la première. Nakoyeba couleur ya l'amour mpe patrie nango. Bolingo soki ezali lisano ya ndembo, ngai nakozala na ngai Maradona. Soki ezalaki basketball, je serais Michael Jordan. Bolingo soki ezali ndule, ndenga nazali JB Mpiana to mpe Papa Wemba. Soki ezalaki boxe, ngai moko Mike Tyson. Mon grand amour, ozali strela, étoile na nga, balingi bakakola na lance-pierre. Boussole ekolakisanga nzela bonheur, comme l'autre fois avec le roi major en Galilée. Tobina rumba chacha, bolingo eza lokola rumba, babinaka mibale na mibale. Eru erubina rumba cha-cha-cha, viens danser avec moi rumba cha-cha-cha. Erubina rumba cha-cha, baba babebo baba bebo baba baba babebo baba bayao. Baproblème ebele ezotinda na ntia bamine autour ya motema na ngai, mpe nabatela nzoto na menace ya liwa tokilau. Eza mawa, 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 hey! Tobina rumba chacha. Voilà, merci beaucoup Métro. Message noko pesa na bato tout bazwi temps otala yo et puis ba dédicace po tokabwana na. Ouais, rappel à programme kaka. Donc lobi jeudi le 24, toza na kermesse ya Sayo Béni le Visionnaire, et puis vendredi tokutana bongo na Isbay na ma campagne. Dimanche tokutani bongo tokelia maboke. hein, na camp David na Kinkole. Soki tolongo wana inde inde, rendez-vous dominical mesa pokwa na Grand Hôtel, atmosphère ya Grand Hôtel. Et na profiter na apesa mbote na mon vieux Ndongo avec l'homme des passeports rouges. Il est et il est restera le meilleur de tous les temps. Sans oublier le futur honorable, hein, là où se repose la confiance de tous les Matadiens, Junior Mabaro, Vampire Noir, elle vend pas le moindre de tous. Alain Zola, l'œil de vampire. Salon Fondé Fred, na Matadi, Ciseaux d'or. Freddy Kitenge Val de Marne. Nabosa mbongo te, ma tante Hyacinthe Monangani Mona Bato Mona Bendatin couleur du pain. Le conseiller Thierry Betou Bouchala Bwamba et mon vieux Freddy Fala, le haut conseiller. Nabosani te, Patrick Diana, Papa Yoyo, hein, Patrick Diana, Papa Yoyo, Tati Zomboessa, la main droite du roi, hein, Tati Zomboessa, je te salue. Namoni Bongo, Excellence, Excellence Steve Mabiku, hein, la force du moment. Vous êtes nombreux, Boulinga Métro, effacer les tableaux. Roger ML, empreinte digitale, l'œil de Salvatore sur le net. Papa Namarusia et Smiling, le rassembleur de tous les vrais vrais, ainsi que tout le vrai vrai des BCBG, tous les vrais vrais des Papa Chéri. La PCB Nomboté, l'artiste est là, numéro contact est là, plus 243 81 460 45 53. Plus 243 81 460 45 53. Olivier Mimpia, hein, Olivier Mimpia, l'homme au bon cœur. Bato bo s'abonner à la chaîne YouTube na ngai, la chaîne artiste. C'est une façon aussi de soutenir l'artiste. Bokende bo s'abonner massivement na Métro effacé DBCBG TV. Kende doda na rouge wana sima dodi na ngonga. Sur mon vidéo na biso partager, commenter et ça la moi bien. Ciao. Voilà, merci beaucoup Métro Nathan. Merci na batutu. Oh, vraiment besoin de la biso. Un grand merci na boutique Dame Bijoux Mola to na Kanda Kanda ADC Kasavub. Méga Top na Nyangwe, ça nous cette référence à Ré Major, mon sous Méga Top na Inza A63 sur Kasavub, Miguel Troumenok, Chris Koff, Boatel Mebele, Nathalie Ramazani, Mwasi Nzambe, Maman Maïla Onia, la millionnaire, mère double, Motema président William Ikona, JBL Kadima, le roi des salsa, deux fois para canadienne, Motema Louis Scott, papa Natchadin, depuis Ottawa, à Otalabiso. Henri Bakouté, j'ai fait en direct à Canada. Vous êtes tellement belé, vous êtes tellement belé. Gosse Likamba, la merci pour l'image qui te re-, vraiment. Alex, on est venu à trop. Vous partagez vidéo, vos commentaires, j'aime. Et surtout, vous vous s'abonner massivement à Concept Tat TV. Quant à moi, je vous dis bye et on se retrouve à la prochaine. Ciao.